Nabengi bino bo s'abonner massivement na Boyoka TV chaîne na biso na bino vraiment base quand on est bino na bino tout fort bo s'abonner massivement na Boyoka TV tous ensemble chaîne na biso na bino vraiment c'est vous s'abonner vous êtes kitoko pour beaucoup news et modèle news c'est batolia pété na makambo belé vraiment on est ensemble ti lelo nde nazao comme premier ministre ya biso na ibiété je te jure devant Dieu. Na lobby na yo bomemani mabe ke bana bomoni idéologie ya vie muta senga ngwazate nzamba ko memona nzela moko pesi biso suneti soni neto cholami toka na suke bombi lipamboli nzamba ko election na kindumba moko ya tembe moko bana na suka alliance ko memwa sa verge bali te alba na soni nzamba compliqué ko election na CV moko ya manka batu bebe ke maman escroc yo moko totuna escroc kali na sala ya ni nzoka na suka bombe na suka ndo gérer sutala tout est possible panza botika ba CV ya biloko bolo ka au moins il est forgé na so boti mwana tata kimande mwana ko sala venir mabe na ko sabi yo so ku feli pako tanga kitende ko samuli po saka ko pasalité ko pozo ça les anges nzamba lexi mais na suke boy makaba bien oya zo luka pa na yo même yo mo pe kolonzoto oyebite yo kendeka ngaku tukolongana lesa ngati na kola kama eba sko mbimbi na ngana liaka nataka kitata na nuna kande ndengeni ngana nga to saka nanga mena ebinga te Motela bino nyonso tu bande ko balangi ya Boyoka TV na émission na bino vérité vous présenter na Joyce Boyoka. En tout cas, merci beaucoup pour na soutien na bino, conseil na bino. En tout cas, allez comment pour ça la vidéo et c'est Makassi. Et puis encore une fois de plus, abonnez-vous encore massivement sur notre chaîne qui est bel et bien Boyoka TV. Déjà, je profite de cette occasion pour dire bonjour à mon boss Patrick Mayala Narene et de salutations aussi à mon caméraman Junior Louata dont on a eu l'homme le plus intelligent et je profite aussi de cette occasion pour saluer Jacques Koukasala, les grands businessmen et pourquoi pas monsieur le député Brice Dimitri Bayetissa et aussi à Joaton Félix Nanga Amia numéro 1 na White et aussi à Sir Ndesso. Nazanga bokote na plateau oyo ba ko balantika ndenge kosenga ina bo bisinga ndino zongi c'est la vision ici monter ende ko bingana e monter moto aza vraiment aimé na ba surtout partout dans le monde. Voyez bien Pasteur John Nazanae Nakati à plateau na zongi c'est le vidéo pour nous poser des questions ou vous allez qui n'ont vraiment la faire la réponse la émission vérité. Merci déjà je dis bonjour Pasteur. Bonjour. Et ça ils sont et c'est vrai ils sont makasi kozo sao na chaîne na biso Boyoka TV parce que ba belé vraiment ba bengi partout dans le monde les Pasteur John YouTube et ngani ba message na lila kufa wapi na ngati foso saka Pasteur John koto na kosenga nae alors yango vraiment lelo modi biso to biso mbango pula oto ekoluka yo po ete ba ko nyoso tupaza na besoin na yo ya ba réponse ya mituna oba tala sanduku ko Pasteur John donc yo moko déjà yebisa ba poser na ba réponse na ba ozo pesa ba ole donc maï baraki tout ça li tu l'as pété base vraiment tu l'as pété ça rien tout et c'est ambitieux chaque mutu a comprendre tina ela be valeur na ezanini be objectif eza wapi de base voilà alors Pasteur John l'idée ya pété toli ya pété nini to salite na mboka o Pasteur John o yebi ba dekona biso ba MPR nini to salite nyonso na mboka tosali elo moko ezwa visite Pasteur John selon yo ntango oyoka itembo wana liloba nini oyo koki vraiment kosouleve mwa nini oyo koki otombola par rapport ya bajeune oyo bayebi eske bayebi ya solo to bayebi ya lokuta lokuta mabe te nazoloba wa nayoki nano nzembo yango ata moke te vraiment eza pasi nayebaka makambo te to navivaka na Congo lokwa mopaya ntango naoloba wa ndimelanga ti lelo oyi bato bazokanisa nosama seki ti lelo nde naza kombo premier ministre ya biso nayebi ye te je te jure devant Dieu nayebi kombo président na biso président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nayebi ye nayebi gouverneur na biso Jantini Ngobila mais premier ministre nayebi te frère naokosa te nayebi kombo premier ministre te pomona ke
vraiment nakipaka te so na bien nakipaka te n'est pas dit que naza congolais te oyebi naobeloko moko boye nazalaka focalisé na makambo etali kibomoto donc kogere bato na likambo baza nango besoin nde koleli bakonzi ya mboka mais likambo eteke mutu ye moko aye bavaleur na ye mutu na mokili nde nga nayaka nango nayaka nani otanga to te nayaka nde mutu aza nani mutu alingi nini mutu fo asala nini mutu po azala bien etali satan obe nzambe te nzambe asasalaki nzambe nde mobateli siko satan aza tentateur soko opesi konfiance makasi adetour yo makambo nyonso kosala na vie komi lokola nyonso okosasa life bakanga yo tata mwasi mama leki soko oti na monde wana obebisi fi na yo ye mpe amonanaka to bando bengana ye ti wapi sikoyo yo fozala focalize atake ngai na motu biyoma na ngai etali ngai moko ndenge ekutanga selo ngai na nga nini nalobi wana badifite na nga boyebi te koyiba na nga tanto pasi koyiba na nga tanto mwasi akangama na hôpital koyiba na nga tanto periode yango nazali na moto edenga te faika nayiba mpo na vivre lokola bakanga nga te na bimesa esop n'est pas dit que naza moyiba libela mpo komona nga nayiba ekutama na circonstance banda nakoma na kope na ngo emonana akimibi na nge esila nakoma na makambo malamu kutu koleka bato bazala kutu makambo mabe me na bimana na kasha moyibi ebisaka bato clair na bima ndumba mpo bokutinga na kindumba esolesa mwana mobala akima natamaka na famille mutu apesanga lipa aza te oyo lokola obota soki na oyo yo moko naluki mobala kobalanga mobali aza te na place navana nzala na mwana aza nanga kindumba mpona bomba mwana ntango bomoni nga na bamini oyo akomi ndumba ngo nayeli yo nde makambo tozoloba so oyoki nga oyebi kosi ya mosala na osala te fanda nye juge kindumba mpo epekisami me yango nde eza condition so bombanga mpona kolisa mwana mbona oza mobali kindumba esili yebi te soki ezokende lobaka makambo eza na vie koyaka na makambo akobatama te comme so bambela bato comme si ndo oza mosantu baninga baza bainnocent kolo mokili amona eyoma na nga juge te koma kolo mokila moni mpasi na nga tiki ezala moso epesanga faute estce soko okutinga na conjoncture ya pasi elakiki na tiali moko libela vi polane toko nde nakolata ndo tomakonga polana ndoko états-unis eza na projet bien na vie afo enseignement yokanga omona bakeba mutu a mutu nakopikwama awa babwaki nga na mboka conjoncture akoma nde epesi bino ngai me makambo na nga nzambe abombi ekobeta kano na poto nayebi te soki ezobala nano mona mutu aotimbala moko mboka ata afandi kuta kisasa na lingala malonga te babwaki ye na poto nano mona mwasi utabi kotanga te kombo ayebi te mpe libala mo babala epamba namo mpasi autorité mobala mutu ambongo atali makambo niveau de tidi te nakoyeba kokoma te matalika ndenge na linge makasi nano mona tieli te aleka na kinduma makasi mabale libala alliance yokola détail nano mona mutu atanga te na suka koma pato mpe engage bato batanga chemin ya vie nano mona te mutu azali na programme na vie te maye kosomba ndako moko monene meme génération famille noba mutu asomba aza te chemin ya vie nano mona teke mutu asalaka bilanga catégorie ya mutu sefe na ye manka kokola ya libamba badefise bilamba na baninga trop akende bakonje mpo tata mwasi likoloshe bango kolaka malamu te nzala elekami mingi yongo tiso batransfere nga na famille lokwa joueur nde na kozala manka na vie oyeba yo so comprendre makambo na oloba nayebi te soko ozo comprendre omoni nga natiakaki bomoto chenga tout eza récupérable oyo azali sala faute na yo yo nde obangi mpo balobeli yo nga nakokimela wapi nakobanga nini mpe eza na likambo na nani nga nakolo mokili esimba te nga nakolo mokili so nakomi lobi seka alingi nga so nasangaki ntina nda alongolanga ti atiki nga ayebi nga koma moto azotya pays kaka bisengasenga lokosa komi lobi par rapport a patron akufi lobi yo challenge soki badokima oyo koyeba kala okomana na biso wana lomonisonga jiga yo ozolenga nani biso tu bajoueur olingi obangisanga mpo te capitaine na loboko tokanga biso coach epayo donc pasteur John lelo oyo bato ebele bazoloba balobi ke
yo awa ozalaki osali vraiment ba effort na onyo surtout pour okende mikili ya poto mais okomi na mikili ya poto oyo bato nyonso baokende bazotikala kuna bazokoka banguta po bazwa mikanda vi ebonga mais yo lelo oyo okendaki poto yango bato bazoluka yo yesusu kozonga estce kozonga na yo na Kinshasa awa eza barefule yo to yo moko ozongi na propre volonté na yo baréalité nini oyo okutanaki nango na poto mpo lelo oyo balobi ke yo komi kofinga poto afingi poto te nafinga poto par rapport à quoi nana problème na poto te nalobi ndeke ngai kote nazalaki ezalaki nango mpe kaka bie lokola bapoto nyonso mais nakutana bato penda baza mpe soki ozwakise bango ezaka nalobaka mpona loba mais batanga so olandi na frère jojo baa na raison majuscule naoloba ndeke akei mpe bambangi mabe te mais nakolinga moto akende na place yango nazalaki te po akoka fa azalanga mboko komi osala eloko te mais ofanda mpo ozolia ofutela ndako mpe na baninga bosanisa mbongo nete soso comprendre c'est pas de n'importe quoi mopaya soki esika balakisaki mboka na bakolo pays omoni awa tokivaka boye awa bakendaka kopo na kopo na kopo lokola oza mopaya vanda nano ata une semaine 2 semaines otala simo banda kopo simo ozo banda ofuta mais okokoma kaka lelo ebakuna ye bafutaka basalaka boyisa omoni bato mabe mwa moke nango opesa raison na baofrere ofungwesaki chaîne oyo nakende mpona bango na capitale bazwaki nga maintenant koremarke baboyaki na futa ndeko mpona tuni mo bafutaka ndenge nini ote kofuta te fanda na oza ndeko maintenant koremarke makambo tu tosaki batelo pete na hiver tous les matins nasaki na malili nazolango ata 100 francs te sofe bakati baleki na compte na vandaki ce qui fait na pote mutu malamu ate nakuta bato osola mais talaka koti na ndako 28 le 13 futa ndako nayebi tosaka kopi nini eloko te mango ko futa bazelaki bamonake soki nazangaki ndenge baketalalala libanda na evide na bango na président omoni ke bobote bacongolais keba vamela kuta na niger na ivoire so nakutaki ata mundele mosu ngokanisanga nalo bango ke no nakise mpe bango te nabimisi bango mabe te nabimisi mpe yango mabe te nabiki andeke oyo tu akoya nsima na nga sala attention ponga kutu nayebana bayebi nga ezala boye bongo yo soko oza mopaoke kuna omaridikile omoni abaki na ini poto te tanto nakoki mpe na poto ya mabe soki mpe na babelgique france kutu ya bango mpe chance bacongolais baya moke na pays nazalaki soki nakei na babelgique na bafrance poto eza modele moko na comportement nde na ngai nasombo makasi pepele bana poto mpe yo na bita mosusu bazala omoni na voiture na photo mais alalaka na kati ya voiture mais ake na baimmeuble kokamba na poto nango normal mpo ngai natamboli mpona kotokobaka se na oluka mabele koluka poto batongango na ndenge nango poto eza place soki oza na maîtrise okonginda mais eza na procédure folanda mais ngai lokwa nayebana nakozela tati procédure ekoma ekokaki te nalobi teke namekaki mpe kotikala mpo bayebi nase mpe mikanda wana devie nasala mais naye kotala nakolekisa l'air pour rien nanga tata ona zongi akopi na ngai ezongi na minute oso na bino eza sous démarche ya voyage nazonga poto nakozonga mais naza na tala kutu Serge Leboa bana nga pasa ozoza su poto oyo kutu pona ye nayebi lokola eza yo na ndimi epe na papa Emmanuel obina nga pasa fo eno kutu mikolo États-Unis toko baba bia lobi ke faut que na Hollande yoka siko d'abord nasoki na 3 propone ye comme lokola 4 Patrick Mayala ba lobi obengiso na Paris ozomona tout eza wana mais on a ezala chantage te na ndenge ya solo mpenza balobi nga nakomisi message okomisi message obeba peke nga moko deja nauti koya voilà bapromese na bango baloba te mpo nga moso na bino esonga nakozonga naza na bato asi lokola papa Emmanuel ana bato asi lokola ba Serge Leboa na ndenge mabe te docteur Malembe omoi naloba nini omoni fi esimbaka motu na place oyo grâce a nzambe ekiteli na kongo kaka na lela na kongo na nyokwama kaka na kongo mpe bini bokomi koyali mpe emonani yango moni na vie ezaka na maîtrise ya train kozaka na maîtrise ya bavoiture te soki amoni embouteillage abangi nde bakamio eza ebele ndaka kota nzela mabele ntango okende nzoka yekanga masu na potopoto esala ya makasi kuna embouteillage esi po bima ekomi trop tard keba ezalaka train soki ekufi ekozela ti bakobongisa kaka na nzela moko asimi nzela accueil ezala na passage ya train fi yana baleo elepa balobaka nini soda po azala mawa te na guerre fa nyokama na entraînement soki omoni moto abongisi aleka na souffrance kengele makasi baotana to bakufaka fin to baka na maîtrise na vie te to bazaka bilobalo bana balofundu nabi te soso comprendre yango nayebisi yo na vie soki ozoleka na timing ya kolo mokili bakofinga lokwa lisuma bapaster
alobela bango bapesaka bato morale kozala kali botika bamessage oyo nzambe oyebi motema motu na nzambe te lokolo omoni asali 4 à 5 azobonga te mate ekomi yambwakela tala baninga basali 3 jours 2 mois bandindi yo bandi oya ofandelinga baban bochauffe baba bobongaka te ça fait wana message te mama na ntango na beglise ebele naotala tv esalanga susi bozoteya bato ke bokomi nde kokritike bato utakomi mpo kende eglise azoka soni na mabonza poko bokomisi nzambe mandia nzambe eza mandia te bato nyonso mokili nzambe nde apambolaka bango mama soki eglise aka na 500 000 francs or ndokende eglise obi te nakendanga makolo soki okima te bongo napesa bango ata 1000 francs natonga su makolo yo ozozela paster asimba tanga ata koloba eloko te mais soki asimbi ata na loboko namona kwa makambo na ngai ochange mais paster kobenga bato badollar asimbisimbi bango bino bato bafranc 1000 francs 500 nde babenga bino nde bato bawela komatabisa kaka mbangu ondire dseta yolo eso boleka mbangutomanda communiqué neti banzinzi moko bazanga ti epuis orasuka wana bino bolingi aka mbongo yokozokombolama te quelle humiliation yo motei na maloba oyo ngiri oza nzambe puka bozotia bato mal alesi bo moto ozokuna soko yepisi ndenge vraiment osambwisi bato yokanga yango moni nga nazoteya yo kochange méthode na kovivre te mpo na motei yebaki yo nde nzambe asala yo oza kolo ye difficulté na ye mpe koloba ngo te okocola makwamba komba difficulté kosambela nzambe mpe bakoma yango elamba te lokola tricot yo na nzambe no na motema nga moko te mokilere mpo nakoma ata mwa mokie kopusaka bomona nga nalekisi bane kombe mosu babaike oza na lisuma pesa oyo babaki atubela na mosala asala makambo ebele dieu bon nakima te nakanga motema nyonso nayoka persévérance lo nzambe asali keba retard na fia moto ezalaka te omoni nga nakopimela mbongo me nakopesa maloba malamu ekobomba yo kutu kotia bato mal à l'aise mama kolata triko kolema na lipepe ekomingamu bakotisi diabo tina babokilo yonata baboyoka na lipapo ndokotaka ekatani bamba monaka mande libala ozokende yo moko poni nani mutalo mbadekoli bino ngai tala mboko ozomiyoka na nkele mama nanga nasaini bakami bokomi nango boye bandeko difficulté ezaka sui te bamboka lokola balokuma baétats-unis baeurope bato mpe mpasi baza bongo kongo esika chômage ya makasi estce soki oza chômeur nde okufaka bongo libela to biso bachômeur tokota su basima toi te ekomi liso lisuma mwasi yango mokompare mobali na filme ataki ya novelas elokola leonardo te alobelike bapoemo namonaki na rana tv te soki olobaka tokoya ricardo dalas debi yoko mpe baninga nini baninga bakoma so batalika moto na mosika kia bana bakamaradi soko soninga mobali bino bana basi soma bakamaradi bapondela mobali botyaki lito bino mbale bango basaloko bacritère na yo inasepe na ete asepe ne bie te olingi mpe nasi moto oyebi yo na boye te abongino te metaka koyoka entuka limbisa esaka mbala nsima totikaka na amitié en tout cas vraiment lobanoki naokende botula na maseki boye nzambe mobala avie kotinda one bande kwa manka tala volonté na mbamba na ndoko baki mobala vie mabalo bozoluka bokoma baleka na kwata koleka ta oyo ayaki bapersévérant bakanga motema eboti flui bino bolingi bobima chanter sa boleka na challenge de foge naoloba no ebele mama otondi ya kitoko bemini bali na difficulté te difficulté mpe epesaka conseil mobali akotaka mwasi na mémoire afi soki difficulté amoni ozobomba ye kaka wana komona toki api sukasuka kolando te wana mwasi afi na nga abombanga na baniveau moko okoka te lelo oyo 2 jours na nzala déjà lopango bofandi ya balokate fo basentir ke ezobela te obenga mobali na bakombo na ye somoni mafende wana na poche bandika attention yaya maloba moko ya synthétisant
Monsieur Mika na piaka. John. Ananga bete tala kuna. Otinda comme le tina mwana muke. Mwana mobala so tala so ba mwasi mabe. Era mbongo gentillesse. Area so na mbongo so belanga ko synthétiser. So za piaka makamelo comme le mbunda. Okanga ote aba no vérité akoloba ta bomi na mémoire omona ka solingi lobu okama mukolo soka mbe pa akenda libela na yeba ikaka ko sala ngabo nde botonga na kombo chile tango ba munyo na bana ba pesio raison tango ba bimse mo bali mo yeba ezate fena nyoka waba fena nyoka soko yokinga na opeso conseil soko zo bala kanga munoko soki bozana mobali soni seti na 100 Erwana batata sana faute kanga. Pesa mobali kilo. Comment ça la mukyo se ndo panza mobali sango na famille no yimta botsa omwa. Valeur no zala wa na bale kino ba sentiki mobali ya zapia yaka. Omwa na fete silangala. La ninga bazobina ye basingise bana balalo bondi na bakotina tongo. Bololo. Alors pasteur John, tolini ni pena o ko pesa ba fi o lokola biso ngape na mitie na kati parce que na za pe jeune fille. Na génération na biso ya lelo ba fi biso o mingi lelo tolingi susu ko so ba mbelo ba sa célibataire te. To komi kaka ko yunga na kana ba o marié po to yibi kaka te avenir ezali. Koto na rozomwa safa koto na rozomwa be tolini ni vraiment o ko pesa biso ba jeune. Les ezande souci ya ko za na page sans forcer. La fille est belle. La fille balinga kama mibalo babala pa biki wa bala za dia na mbongo a dépenser o dépenser lenga. Mais ba garçon ka pamba bo poputa na yo somo ko ba non expérimenté. Comme si mibala ba jeune ba kabarate balinga makamba kola olangwa. Mibala ba jeune fille ba jeune garçon mingi mibala mona balinga makamba bar trop. Ba ba fiti ba ka masoroti na quartier. Webi ki ko sera na fille wana te mais bi détail na onyo so so na masi na quartier. Abi ke yaya o ya bala fille yo kusuki akei modèle fiole la petite de Fisakaye et la signe mobile ça charge te ngana ko ça garçon te fome ça nga papa la balaka kala ndenge penga mikono ko minanga ko ko mwashe yo abala baboya boya e ah parce que solo ko mwashe bongo na linga mwashe utinda ko mamoka yete wana akosala nga ba bêtise na linga mwashe ko se fa compagnie après ça a 5 ans d'expérience na linga mwashe abalaka premier tour baboya abala deuxième tour baboya baboya ta 3 fois 4 fois. Ok. Je sais bien qu'il y a 4 fois, on va coucher à cette minute. Je vais fouiller dans mon abois qui est déjà expérimenté. Il y a bignon, yos. Kotanda. Oui. Est-ce que ça comprend? Ah, il y a un chemin. Au moins, une période. Dans la période sombre. C'est aussi moi si il y a un ressemble à un mix à balle. Faut en moi si moi sur la même 3000 francs à Kangi Moutem. Et puis il y a 3000 francs ça technique ni fait bi et bim. Faut en moi si moi temps ça pia ka bande on ba ye azo couvrir papa. Le mobile nanga ta kimbo mo na futinde ba nyongo yango to lambité. Dans dimenga mo le to la nzala po apesa nga kanda na boko lamba. O le papa ça pia ka. Il va te pesa mobile c'est fait que au côté ba nyongo. Comme ça tant ko fanda te au moins sa vie. Oui non na ba no makambo vérité. Dala libale ça alliance té. Ko balance la tami mikolo ndenge mwangani ko libale libale ya motema dimanga comment mabala ba mama kale zanga boling ezanga affection ezanga kotanga ba mama kale ba ko mata ko mona bango te mais bayana mabala affection moko ba tout ba kumisa libala wana mobali wa mama ndenga lambaka somo ebi ko kabola et puis je rabisa na so landi comportement on dirait intellectuel. Mais si on l'a dit, il y a un bagage intellectuel à Tanga. A Outamboka, mais comment gérer mobile na famille mobile? C'est ça. Et puis, quand on a dit qu'on a fait ça, on a belé. Oh, ya Tanga tene chalelo. Mais le lobby no bandro di makamnyos. Famille mobile bobala nika panda 2 mois so ko mobile ranki na bandone pro. Mama mobile ko mindo ikale rabali yo. Comment dia mona na etali kaka yo. Leki na propre ko talo ko mutem se libano ndiro ko senga nyonga map. Ko so bandone ba yeba saka na ndako ko adam. Ndalo ba. Tout wana. La risque, mobile a zoba pas pression, raison, il n'a pas qui ne peut pas faire bongo. Faut jouer. Comme on inga checker. Bala micro, fana balo, fana chapela kwa na George na mutu. Ça y est, comme ça na mwanda. Est-ce que on donne le mot? La comprendre. Oui, ça y est. Oh George. Oui, ça y est. Merci beaucoup, Pasteur. Il s'appelle Raman Mienzi, monsieur le maire Narène. Et pourquoi pas à toi aussi, Mondo Mifla, tempo completo.
Merci à vous, Pasteur John Yeyo. Alors, Pasteur John, mais quand on a un peu koye bisabiso, banda musala na o ya rotea. Ba souffrance oyo banda na on a place au komi lelo. Souvenir nini oyo eza o ya bien oyo sala que on continue car toujours ko zalara à Pasteur John. Est-ce que qui pasteur na yo eza ba benga yo pasteur posa na église quelque part ou bien qui pasteur na yo eza par rapport ya maloba oyo transmettre à biso? On a envie de la passer ça pour cette simplicité. Frère pasteur message non ba ke nango ba za la captiver pe ba salela o zolo ba mon appel résultat. C'est ça pasteur. OK. Comme mo ki la terre ça en église wa. Mais matin na ndé bima partout mo côté. Vous comprenez? On a bisio chemin wana. Et puis on a posé ba benga pasteur té. Na ko sauter. Na ina titre na ina lokumu. Et rôle nangé savaka. Keba na zéro, comment n'est pas mbaté pour basenga kete. Yo 1 an 9 temps que nous senga bambongo faut associer 0 na sima pour pas pesa chiffre na oki kilo. Nasuka. En tout cas, Pasteur John, merci beaucoup. Parce que Pasteur John, il donne les arana. Comment on zabo? Il donne moko. Na lo ba chaque fois. Na termine la église belé mais église ngoli nga pe singa lèche armée de l'Éternel. OK. Ouais, général celui qui a fait d'aro. OK. Mais na leki na ba Moïse papa Moïse Mbi. Papa Emmanuel Mbi Moulay. Na leka kuna elmo na cité Bethel na sala ta ba 4 pe kuna. Be 3 ans. C'est ba école de Bethel. Et ça jeune na leki na ngapa comme ka pasteur kuna akenda l'état. Na leka wana, na leka na maître. Mission évangélique les damas. Ya pasteur Djembo. Ça to akala côté na zobali. Na ya mission ya omoni idole nanga kolo mukidi. Mais ba passer na tuna ba pesa bango mini respect pour ba wona ba sabe exemple ba fungola nzela pour posa côté za te de na senga na te ya te ngana sembe pona senga côté ya te ko bonga te ko nginda te na samba ndeko ko banga masimu nako talo lola o komelanga ya muke bakama ngana ba sedi mon église mon azaka ba alexanga na modéré na tellement ba banga se ka pona bini na koloba te mais même comment monter il peut au cambo ba monique bana mutu ko tsholo kaite ko se ka mutu te quelque question moninga na bi maîtrise moko keba nzela nzamba alexaka batu na ye eza nzela mokile linga te mokile lingaka fo tanga famille alekana nde bapeshe valeur onzela nzamba bombaka batu na kikuku akolekso nzela nsima salite bana ganganganga so motu to atali oyo aza na ntina te nzoko nde abomaka makati na nsima oyo to ameka konégliganga loyo tika na soni me na kipaka pe te chemin bamoni nga soko olingi na yina yo yinaka motu soko yini muta mokili yebake ngana orando tika donda na ndenge na yo tika ya muta mokili ta azala moyibi ndoki devient nzela na epoki sasa sa munene comment les gaga côté po muna faute oya yo betela na nani comment masimo muningo tandalo kwa sana mako bele la kana na kifunda foje ça se comprend ya mona ba ato moni chel ale kana ba capote ne dis tika e yonde te ay sema te côté ko sima ba capote bois awaki so que simita ko songeli copie ne se matia ne pas ne simbi so moni mu ba côté tika e yo te ay so ka changer ko tika so ka changer te tour na ote nani yo za pour faire ba tu faute on za moni biyo mana bango mabomi bango te eza erreur facile na on a la raison pas non mission vérité il y a comme kilo ka ba boucher dame sala roro ko sala masoko lia mafa tika ngana kotela bino da c'est pour kanga na kwa sala c'est pour côté dame to ko matela muninga parce que yo nani ko minani ko chiche ba to bino to batamasu ata so sa moté tenga makamba lolo me ko tanzi pepe na ngata voilà oh yo bo bebe na mwasi na ndenge ni bana tali yo yo bana ke no ko bebe kana mwasi te tala libale ça sacré inga mwasi mwasi pe linga mobile o moto na biso ba de tete ça na ndenge ni kasi makamba mbeto na biso tali yo wa yo mbeto betela na nani oni bo no sera ngaye na biso so comprendre oui parce que là on na matière participer ya na matière ko solution makambo kubonga wapi on est là ina OK oh mwana mwasi mwana ki mobile ote oh posa di papa makambo samba bombi na 2023 yebi alors bibali bebe balti ba cravate batamana kama mine baliki na parcours la famille bien kwata bagara fina mbamba le bali langi
angindi kolia ya poko les tongo malgré te misaka na nzala mais là ça va bien faut eba vie. Merci beaucoup pasteur. Alors pasteur, j'espère que nous ozaboé oyo karaba information au Talaka TV par rapport ya monde na biso ba journaliste ndé makambo zali vraiment ko kende komona que tozo sambwa mingi bazo publier biso mitakala par-ci par-là. Tolini ni vraiment oyo koki kopesa bandeko oyo pe batikali wana oyo nanu bakweyisami na mbeba wana te batala exemple nini oyo osamba ngo ya nini osamba ezaka na makambo to bolingana ki na bolingo a promettre ye esimbi te ora bomba na ya pati sioka omoni makambo na loba o compagnie ngali komo koma na niveau réflexion na sana fia muninga izavya mboko lingana soke simite ngata to lingani soke to bwebani na obeto mbata te to silani kende c'est to se comprendre nde to fandi yoka oibinga ninyo ngana obeto mbata conseil saka ke mwani ko sambwana ya foti pe abakote yokanga conjoncture ne zo jouer rôle na makambo apato ko tsata za pays OK pays je ezaka tana misala moko bato basako s'en sortir moi bien ndimanga nde mabaleke na bafafulite place nzale ya makasi déjà de kota mingi ndako pourquoi ça na biloka kolia soko kebita lia kolo ndako makolo to bisa na bito soko comprendre omoni kamba basi batuli te mibali maotala ke confive na ngeza pa basi ça na tesu moi sino vivre ndengeni ndo moni yako basi ozomona ke les réseaux les gars je suis pour et pour ça mon bel c'est toi mega petit nanga il faut amitika or ndo ndo kwa na bambeba non mon faut aux na maîtrise donc na bikengela bandi ça na confiance na yo moko afa na bini na ko lo bate omoni mukili sana tinga e inda na kankama na banda ngasala train na tiaka na bandi na nabeka un jour ko simba po na sambe la tene lokwa na sekela mwanzambe lokwa so bomanga te seka sana tomoka bombelinga na baka ko bonga na otembeke na lokwa so ba oyo un jour ko simba sambe ba fungoli ko texte ba limité na hotel kama na one kengi o alingi ko bunga te na bala ba 5 minutes o mutazala cho abengo na photo na ba fira na kama ndimi ba bandi makakondi bango Gaza vidéo Gaza qui passe pour l'inga mais ça passe mais c'est pas l'inga l'Italie yo mbamba libera on va la sobenga on a vidéo malobe belé or moi si mo ba ça linga moi si amikitsa kana mo ba temps ba no pecho moninga kuti bo ba fina mina ngana ko je peux mona oui ka to bika no me mona Europe ali ko bossa ni maloba to so ba no ma olongoli bilamba kuti mo ba la kisasa ya ko tikilota ali polongola bilamba te mais yo kana ika ya poto na ndako bandi ko mikos na chambre o filmer masoko yo o filmer tolo ozo tongola ani ozo filmer ni yo moko eko yinda lo tamuzi sa ba bebi singa ba filmer gona mutunde kamera na yo moko na yo moko kangi ba photo na yo moko video téléphone na yo siko eko bibiso totala o te wana ngate montage denga zo filmer nzoto na ya ko siko nzoto ni anika kabongo te nzoto mobipa ko le kanina zo filmer ko nika ozo filmer nzoto na ko le ko nika yo filmer zandi batu bazali andra wana na lo mina ngaka kawana tali bino yo pika pendel makambo na yo na c'est la vérité Zamba Pambola, Christian Kosinarene et pourquoi pas qu'il est Menga au pouvoir. Alors, Pasteur John, il y a une question, au Kima Kinga Yango, Tissiko, non, le Pessinga réponse T. Na tuna ki on a le baki que, bon souvenir nini, Ozanango, Bando, Bandi, Moussala, oh, ba mauvais souvenir nini, Ozanango. Bon mauvais souvenir, c'est ça. Mauvais souvenir, n'a pas nazaka na bon souvenir que Dieu est bon alinginga a memanga pe na soki alaxi bato baza yana bato mususu ebinga kama na ko memo poto o panzani o komi ko neti yende nzambe na yo na musana sala neti te Dieu est bon na bimsi mbongo na futi na gepoto na zongi pe na nga normal pour mona ke wana kutu ya lokola neti na meki obi super bilo on a une belle pénate mais au meki de moni fashina c'est là qu'on a meki botan ko bela boni boyko pesa confiance na nzambe mingi nga
ocholaka yo moko te po yo te moto osengaki yo ya omoni yo batya okotya obimaka kolo yo mosheraka yo na kolia kaka mais santele makambo tu etali yo te nzambe nga moko kolo nga ntina kolaka nayebi te nayebaka nazokola na bafoto nakozwa foto ya 2001 na ya 2021 différent nde matama yokende otetuka nga moko kolo nga nayebi te seke bapesa nga nazaka na nga me naza ya nga te naza ya bato me badefisanga ngo mpa na nga eya facile donc eza facile. Ok. Alors, merci beaucoup, Pasteur John. Tozo, comme abongo déjà na suka ya émission na biso. Alors, yango na kosenga na yo vraiment, o meka un peu kopé ça toli mukie na bayo nyo surtout balingaka Boyoka TV pe na émission vérité parce que tozali vraiment bongo kokoma déjà na suka ya émission. Peut-être ça que ça na maîtrise. Ko lula baninga te. Mona que ça normal. So comme kopé ça fina au faute pour les qui abongi avant yo ya ozuité. Pourquoi il ne faut pas fi toyaka ndenge nzambe atya koma moto azanga ntina oyo baza na posa kufa po azotya pays kaka akoki ba 100 ans me na via bisenga se koma moto aza na bamilio na banke tozomona ke prêtre yo okuta koki koumela mpo komengo eleka akufi na 60 ans fo tunaka koma yo mimonaka inutile famille na bino babayela mozokoma mpakati lelo par rapport a bato obangaka bazokufa ozokende okunda bango me yo ozaka na vie yaomoni ngai na bakachaque fois yoka libala eza alliance te libala eza famille ya mbongo to ya pauvreté libala eza mwasi oyo akuti yo na bolingo ya solo mpe mobali na bolingo ya solo bolingani esengo tu yango wana oyo toyaka na nsima eza bénéfice esengo nini naluka mbongo nakangisa ba $1000 nakende obala bomona nga me nzoka nde na kati libala ezalaki na ndenge tokanisaki te epuis ngano baka libala na kindumba eza eloko moko babongisa moko batike beba po libala ezaka kindumba kindumba mpe ezaka libala oui. Est-ce que kindumba na libala toyeba bien nalobi boye soko olingi mwasi neti nalingi yo je t'aime yo olingi okomi yanga propriété privée so nakepesa mbongo nakangi lopango seki tokomi ya libela tokaba na ntina liwa ntango mpe nazwaka mbongo nake na bar namoni ndumba nabengi ye ntango na propose finga na libre so napesi ye $10 ere wana nakangi lopango na ye ata kili alba no naza na okipe ntango toke tosilani apres tokomi na divorce libala esili mwe teke tobali ndambu tobebani ye tobali toke libela tu ezaka libala na kindumba eloko moko vous comprenez? Yango basi. Donc tout est le moko. Ba bongisa moko batika moko ebe. Eh oui, bah découverte à Boyoka TV. Merci bino moko bomoni. Kaka ndenge ambiance ezalaka vraiment awa ezali vraiment basi ya Pasteur John oyo bino nyonso surtout kolingaka déjà bomona ba image bomona ndenge Pasteur John aza vraiment aimé donc même atanga mona okoka te neti kana sauter bino moko bika Pasteur John dasala biso ba bien. Alors encore une fois de plus Pasteur John merci vraiment na ndenge o inzima ki lisusu invitation na biso ya lelo donc comme déjà pour kende bongo na suka ya émission na biso je ne sais pas mot de la fin na yo pona bato oyo nyonso surtout bazola moi j'ai fait ça quand il est là bango tout fort moi ni toana problème moko ya wakaka yeba yo kokundula ko ya terrain bi ya te tela poste ni babengela osa so ça ba le match kicho bi mangundwa osenga changement ça ba buka yo tombele bato senga liwa ça oui c'est bien mboka ona zoko saute pas tout le monde va comprendre côté que la vie distraction est politique na olo bango na vérité donc na olo motokanzo na okotse bango rando te Congo eza ngana yo age komi nango za na charge moko to beti biselo te zo kufa na motema makambo mwana famille yo moko te témoin so ondo kabela nani yo na makambo yo mtoko za charge nango bana ba ser ba ba semi ba boyi ba na mibali ba bengo ka oncle otango tanga te libanda ba ko fingo so ba bololo tanga te me shebino ya so ba saraka te mututu so ke ka sheba ko ya na biso ye yo o oncle ye est-ce ba ko tanga que ça il est très o bololo muyibi donc ça noko so ko tikali noko so beta calcul demi finale afio commune ba 35 ans ozoke na kokufa ata pesa na manko tikela ko tala betiliwa okende fandela na âge 60 ans zo ko mwana mukiro bimando kite azo ba shema katela fino corneler yango mafuta tabala katango eza na moto er makilana na eza kende tellement na compagnie luka cop beta ba cholo metonga na 100 francs
olia pondu ya mai baseki mais kopesa santé pour dépendre na batute soko comprendre nga ndo monde teka lokuma lelo bachola po bapesa réseau tango mona résultat soko tiki lokuma lelo babetela ko maboko famille ya bino bozalaka yo kutu te yo bakopa salite ko sala te pona yebe bozaka ba prêtre soki na lokuma kokumisa wana o matériel ezanga chaîne to pédale mo kende tiko pasteur tsholo kolimbisanga mokie tolia suka mpona ndenge biso bacélibataire mais eza na mibali ebele balobi ke bakoki obala biso te parce que misala oyo tozosala toza bandumba toza exposé okoyebisa mibali wana ezaka moni koleka na tv ezalaka na mwa problème okobanga bacomplexe wana donc ane naza boye na tuli nalobi boye ndenge ozoleka wana nepadi ke oza kotula to oza seriosité te eza mosala oyo pona yango ya tv nepadi yango commission mokulu to boye loko ezalaka ke conscience na moto esala kolengaka na yo te biyokayoka zala lese oyo nzambe atyela okorate te nakoso te monifi bato akompagna mabe soki aveugle aza na mwasi oyo amona te to mobali amona te me balingi mpe makasi ngolo ofungola miso akochange to akotikala wana dete ya mibale koma moto azanga makolo aza na vélo mais aza na basi kutu babundelaka ye motu to aza na numero avio nzambe atiela babiso oyo sans manka bagage intellectuel eza te makambo to eza te mais wape na mwasi azosalalaki soki amoni yo te motema moto so motema moto yango yani ngamona osantengeka moto abiba mutu moko ozala soki aza piaka ke kosa kobongisa ndako nzoka ti ventilateur manevre bakende teka na kowe ekomela yo yo so kosa mwasi nake bongisa te fa place manaka na réparation me nzoko oke teka oyeli yo so sa wiliki akipe te nyonso oke nango na loyenge mwasi azokama ndenge ezosila ondire ezolimba benga baintercesseur bapria biloko ezolima nde na yo so bimisa te vena na butu okambuyi basimuso bakwasi okosa otiki fo dipose okosa mwasi nani akotaki awa ekomela yo te sakana challenge oza mboka biyoma oyo tala vraiment merci beaucoup pasteur. Et oui, on a fait déjà à la fin de notre émission en tout cas avec pasteur John Lité peut-être à la carte koseka yangwana to transmettre rabino pe eloko moko en tout cas pasteur John batebele baza béni na émission na yo ebele pe batiki ba message ba bengi balobi ki en tout cas yebisa vraiment pasteur John Nzambe apambola e mingi koleka po ozongisi bango vraiment na bain. En tout cas merci beaucoup encore une fois de plus et puis on est déjà à la fin de notre émission Bandeko Balandi ya Boyoka TV. Continuez de vous abonner massivement sur notre chaîne. Encore une fois de plus, merci à toi mon boss Patrick Mayala Naren. Merci à toi aussi qui était derrière la caméra, Junior Lewata. Et pourquoi pas, merci à toi ma grande sœur chérie Cynthia Boyoka et à ma fille Hélène Boyoka. On se dit déjà à très bientôt et bye bye.